Oyo bino obenga bacombattant, ngai nalongola bango bacombattant. Nga naboyi kombo wana, bozala bacombattant te. Nayebi ke émission baotala yango. Est ce que nga Pida nakokende studio mpona futa mbongo nayembela Est? Nayebi ke émission baotala yango. Nga nayembeli sikoyo bato oyo batindaka bato bakende obimisa bituma na Est. Et jusqu'à présent, nde naza awa banda 2006 ti lelo, e nayebi nanga bolamu ya député moko te. Nazoloba, Son Excellence, bapolo otikela biso na logo ya elongi na yo ekoma torchon. Oyokisi biso soni, okomisi biso ntina niveau ya kosurnommer mboka République des en tout cas likolo ya sale comportement na yo, odéshonoré biso bato vota o. Et voilà, bonne condition télévisuelle à vous tous, de partout où vous nous suivez, très chers amis internautes. Bonjour. Eh bien, je suis là, moi, Jemima Ibé, le gros bébé de la presse congolaise, pour le compte de votre émission Micro Libre, qui vous est toujours présenté par moi. Alors, naza wana toujours pour nous toujours ba news, ya ba artistes, nos musiciens, comédiens. Et puis cette émission parle aussi de faits de société, pourquoi pas. Alors, sur ce plateau, je vais m'entretenir avec Pidastar. Pidastar, qui est un artiste de mon pays, un artiste talentueux. Moi, je l'appelle une grosse légume de la musique congolaise. Voilà. Après que Pidastar asalaki sortie officielle, il y a l'album na ye, mais trois points de suspension na suka nango, tomoni mpe album eyaki na ngulumo nango, eyaki mpe na makambo nango. Et après ça, na baréseaux sociaux, tout balobelaki yango. Pidastar a été arrêté, akangamaki. Pourquoi? Baraison oyo esalaki akoma ntina parquet ya Matete, ti akoma na ANR. Alors toza ne sur ce plateau parce que il a été libéré après 53 jours ya pasi ya komona ye mosusu libanda te. Baprivaki ye korépéter, baprivaki ye mosala na ye oyo ya musique. Alors, étant donné ke aza sikoyo libanda, tokomeka mpe kobeta masolo na ye. Namoni aza ye moko te, il est avec musicien na ye. Mais nameka mpe kopesa mbote na artiste na ngai, artiste de mon pays, Pida Star. Bonjour, artiste. Bonjour, je Mima la Cléopâtre de la presse congolaise. Donc le chansonnier de la République, il n'a pas quoi. La Cléopâtre. Sana lobi etikala bongo mpe etikali bongo. Voilà, Pida Star, ntango olobi ke la Cléopâtre, na ndimi nango. Donc gros bébé de la presse congolaise, la giga de la presse, après sikoyo la Cléopâtre. Hey, nazwi nanga yango. Et voilà, Pida Star, tozala wana biso tout na point de presse na yo osalaki sortie officielle nango. C'était bien par rapport à baartiste mosusu oyo ntango basalaka yango na yo. Tomonaki ke sérieux, tomonaki ke oyambaki biso mpena na presse, tozalaki très à l'aise, on a mangé, tosololaki vraiment en famille. Mais après kaka yango moko ndenge opesi tita nango, mais ntango bato balaka, mais c'est que phrase ya liboso ekwei, etikali sikoyo ya deuxième. Alors makambo eyaki ebele, toyoka un moment que non, bakangaki yo, okomaki na parquet ya Matete, après oke na ANR. Baraison nango yango toyei kotuna yo. Puis da ça s'est passé comment pour que okóma na parquet ya Matete? Et puis eleka ndenge nini? Betela nano bala nyonso ya Congo Suisse. Napesi na bato bana nanga partout dans le monde mpesi bozali bambote ebele. En fait, j'aime, je pense que bato mingi da bayebi histoire yango, parce que tomeki koloba mpe déjà na baémission mosusu, bachaîne ya mboka na biso, y compris ya bainternet nde ekoma lelo na Congo. Oui, effectivement, eza mbala liboso banda na bimi na passé na émission nango. En fait, ezalaki mwa confusion esalamaki mpona nzembo ya Son Excellence. Alors Son Excellence eza nzembo moko, eza par exemple banzembo oyo ebimi, parce que là où je parle, album eza déjà na baplateforme tout ya téléchargement, na Amazon, na Google Play, na Spotify. Vraiment, yo ozolanda biso, kota na baplateforme ya téléchargement, betano kaka mai MAIS 3 points, ekobimiso album nanga mobimba. Soit tobeti Pida Star, soit tobeti Pida Frigence, ekobimiselo album nanga etikama na 10 euros na plateforme tout ya téléchargement. En tout cas, album eza déjà disponible, bosomba. En fait, na kati album wana eza na tube moko, eza na kati tube yango titre yango eza Son Excellence. Alors ntango nzembo wana esalamaki, en fait, na nzembo wana je parlais sur bapoliticien, bagouverneur de la ville, baministre, badéputé national, provinciaux, donc bref, badéputé et puis na basénateur. Lelo tovivaka baréalité moko, ozomona député moko bozalaki ntamso na Mbinza Malweka, bozalaki bien, azalaki bien na quartier, botie po bovote ya bimi député, alongwe Malweka, akefa na macampagne. Alosimi mpo na macampagne, na portail na ye omona beti logo ya monene adessiner mbwa, bakomi chien méchant. Est ce que méchanceté wana komela banani? Kaka biso bato tovota ye te, n'est ce pas? Bamiyibi. Takomeli biso tovote ye, po ntango azalaki na Malweka akomaki bongo te. Akomi bon mpo na macampagne, akomi koéviter biso te kotala ye. Famille na ye moko moyama na audience, abungisi légitimité. Okende na boîte de nuit, okuta ministre moko boye. Azobino otemi noteli e o ministre ovie nani oyebi ti otali yoka te, otali soko niveau te, koki bwate mabe te, mais niveau azobina na boîte nde. Mais à part kozala ministre, aza moto akoki mpe kose réjouir, kosobina, kobina mpo soki alinga mise mosongolo abina te mpona. On a dit qu'on veut pas niveau loketo na yango te, eleki nde dele. Abina mwa charisme. Mwa okobina no boye te, olinga no Pida Star, oke na boîte, okuti tragédie rate, tobeta, okuti Larme de mon âme, okuti Ekenge, okuti obini na yo, ata rumba, ata loketo bina na yo, bini no générique ya mais ce que problème eza neti que ebineli otele mpena no député, ministre mo, gouverneur mo de la ville, mais niveau azobina, olobi nani ke jo obeki jo nda bina boke aleki ata bamisia Wenge, ozomona ibi na ete aleki bamisia Wenge na Zaiko, ebineli yango te, parce que biloko wana tout temps tomona yango, c'est que nga nakomaka vi na nga eza nzembo, nga nde nzembo obokaka, nzembo chant rumba ye, rumba yango ye yaka mutu ye Pida Star, parce que nakomaya kokoma. Mais après kobimisa nzembo wana, balobi ke nzembo wana soi disant bandeko nyonso ya opposition na bandeko na biso baza na poto oyo bino obenga bacombattant, ngai nalongola bango bacombattant, nga naboyi nkombo wana, bozala bacombattant te, bazala bacongolais conscient, parce que moto tobenga ntango bomipesaka bacombattant, moi je pense que boraisonna pe te, parfois bopesa yango, nayebi te, mais je ressens, c'est comme si bopesa yango. Oloba bongo ke bacombattant baraisonna mpe te, obosana kozala na besoin kobeta concert kuna. Non, comprendre nga assistant babiki nga na kamuna bango. Donc na ngai Pida Star nalongoli bino kombo na bacombattant, ngai napesi bino kombo bacongolais conscient. Pourquoi? Parce que moto bompesa bacombattant, certaines personnes bacomprendre na terme wana te, bapensa c'est comme si boza baétranger moko boye nde bozotelemela. Or ici aussi il y a des combattants. Donc ngai na profite tomibengaka bacongolais conscient oleki tobenga bacombattant. Combattant ezosonner un peu vulgaire trop, tu vois. Donc balobi bandeko na biso ya bacongolais conscient na baopposant nde bapesanga mbongo nayembela bato ya majorité. Donc problème ezalaka yango wana, donc ezalaka confusion et fallait bakanga nga depuis le 26 décembre, baotikanga le 20 février. Bayaki na ndako, basali bainvestigation, bapele nanga ezalaki contrôle, bata soki banani bakobenga nga, babiki bakangi artiste, alors bawata so bakombata bakobenga, soit soki bato opposition bakobenga, bayeba soki eza problème nini. Donc basangi bafandisi nga pendant 56 jours, bamoni kiloko esalami nango te, donc naza nanga libéré. Donc bref, ezalaka confusion wana, ezalaka confusion. Ntango mpe bokomaka banzembo na bino, botalaka mpe kote mosusu ya positivité te mingimingi. Ntango oyemi na Son Excellence, ondie bokokela bango kaka na mabe, kaka kobina na baboîte, kokoma bachien méchant, mwa bolamu ndambo ya bason Excellence wana eza te, Pida? En fait non, namoni yango te, non mpe nayoka yango te jusqu'à présent, parce que omoni na Werrason, président Werrason azwa chance ya kokende studio, asala Est nzembo, asali nzembo Est, tolembi guerre na Est, bamama bazoviole bango. Ferre Gola mpe lisusu jeu de nuance, ake na studio, même chose, ayemba sur problème Est. Bamisi ebele bake na studio, bayembelaka Est, parce que nga nasalaka nzembo, nga na chansonnier, nakomi kofanda ngo réfléchir, nabi ah, est ce que nga Pida nakokende studio mpona futa mbongo nayembela Est ke basoda botika viole bamama kuna, botika guerre? Non, nakoyembela basoda te, baza bainnocent, eux il fait que exécuter. Nga nayembeli sikoyo bato oyo basalaka ke, donc nga nayembeli na nga bato nga, en fait option nga naponi, naponaki nayembela na nga bato batindaka bato bakende obimisa bituma na Est, po bango nde baza succès. Ozoloba ke bituma na Est tolingi esila te, insensé. Faut eza nde bato batindaka bato bakende obimisa bitumba kuna, batika kotinda bato na bango, bango so batindi bato na bango te, guerre ekozala te, tu vois. Ezaka option nga napona ye na nga, namoni mabe nango te. Et jusqu'à présent nde naza awa banda 2006 ti lelo, e nayebi nanga bolamu ya député moko te na parlement wana, namoni nanga bolamu. Je te dis la vérité, nayebi ke émission baotala yango. Osala bolamu ata moko te? So oyo oyebi yango na quartier to soit na commune na bino, lobelanga. Bapesa bato bapolo, bapesa bato basaka baloso. Makambo bana nga nayembi wana, Son Excellence, bato bazwa temps osomba nze album na nga, bazwa temps yoka nzema Son Excellence. Nazoloba Son Excellence, bapolo otikela biso ya logo fragile ya, donc bapolo otikela biso ya nylon fragile na logo ya elongi na yo ekoma torchon. Oyebi mpo okendaki mpe mwa mingimingi na maloba mabe, olobaki nango mpe mwa bavérité moko oyo eshokaka na mitema, eshoka mpe bango. Eza mabe te, nabi vérité. Na parlement, Son Excellence totindaki alobelaka peuple, alobaka te. Banda akenda, bapromesse apesa na propagande, aller sans retour, molinga likaya kutu bapolo otikela biso ya nylon fragile na balogo ya elongi na yo, soni, ekoma torchon. Donc omoni ke pole eza futilité. Makambo en réalité efala kende kosala kuna yango te. Ozomona oyela so câble ya courant eya rôle na yo te. Oyebi ke Câble ya courant eza rôle na yo te. Ovanda na veni moko, courant eza na problème, otieli bato courant, ekomi su mabe. Pida na nzembo wana, bato baoyo bareproche mpe mwa mingi parce que okende bona bavérité moko boye oyo balobaka na se, okokutake nasola bien na ministre tel vie kotela bomeka mpe kobongisa, mais okemba moko na nzembo. Nazwa mo chance ya kokutana deux trois honorable, asola na bango en face. En fait, nga na ata nasola na bango na complexe te, na lofanda te mpo aza ministre, aza député, natie na place moko boye neti ke mpo naloba eloko oyo namonaka ya mabe mpa na bango te. Nga nalobaka, naloba boye odi, nga nalobaka na suka nzembo, naloba cette fois-ci, na suka nzembo, na suka parole ya suka, cette fois-ci toloba vérité ate kozokisa mitema. L'essentiel eza vérité oyo. En fait, soki eza vérité te nde wana mabe, mais soki eza vérité, c'est bon. Kokangama na yo balezondi, bato balobi ebele de partout ke Monsieur Kofi Olomide Kwadra Koraman était derrière tout ça, parce que bakangaki, babi o artiste moko munene oyo Pida Star apesa banzembo, ye nde mutu afundaki Pida pour que Pida bakanga ye. Lelo na Congo Suisse, na émission Micro Libre, okoloba so vérité que non, arrestation na yo, à part oyo tolobi, mais c'est Kofi Olomide est derrière tout ça. Batika kofanga nyafa na kimia, batika Verambo Agbada et mama Aliana, hein, la reine Aliana, mama Del Pirlo Morini, bapeti na biso pale. En fait, omoni, ngai ningo mélange makambo te. Eza na featuring oyo tosali na Ferre, titre nzembo yango eza Les on dit on dit. Nakodécortiquer makambo mosusu ya mike mike mike, parce que omoni nga bako bato batraita Kofi na ndenge to ya mabe. Nga nakenda Kofi Central, nga moko nasali 6 mois na Kofi Central, je pas signé le contrat. Et mais nakoki kosigner Kofi pa Kofi te. Kofi abiki nga na bosseur, Kofi abiki petit ndoki guéri mpo nga na koma l'amour n'existe pas na studio. Tofanda Kofi Sindi, bato bafandi wana, nasala nzembo na Kofi, afandi bango to chimie. L'amour n'existe pas ezalaka nzembo no mpe kaka. Oui, bango to chimie to mokubwa ya tour ya ntongo ekota zo, oza comprendre. Un temps ayebiki oyo ndoki eyomoni bamission tout tozalaki ngai, JDT, Ibrator, Debora petit oyo ya Mado, Rambo de bamission bazalaki ebele, ba JR bazalaki ebele. Mais ntangelanga émission oyo bino botala, Kofi a parlé sur Kofi Central et puis alobi makambo na bango. Kofi andolobaka makambo na nga. Po yebi ke tu es aussi un nom, opesa ba Ferre Gola, opesa ba Fally Ipupa, ba Fabregas, banzembo, non? Non, Kofi abandaki koloba sens nini, ayebaki compétence artistique na nga. Il parlait que ah, disque petit na vraiment non, petit asala bato na bastar ye vraiment bokoko nzembo na ye, parce que déjà kaka album na nga, nga nakenda, n'oublie pas, tu étais invité na conférence de presse na nga, c'était le 21 décembre, mais nga nakenda na commission en censure, invité na 17, le 17 mpo na okenda commission ya censure. Eza artiste nde akenda, atiki album, bango basala audition et puis babenga ye, badiscute, soit odiffuse eloko na télé, censure emoni, esepeli nango te, nde interpellé yo. Mais nga nakenda na censure, bainterpellé nga na censure, nga nakotikela mo album te, banzembo nanga mpe nano ebimaki te. Nani akendaki kopesa na censure album nanga po asala audition? Ndenge nini na censure bayebaki nzembo Son Excellence, et pourtant nanu kuna YouTube, na iTunes, partout na check yango te? Tu vois, soki bato bazo interpréter que Kofi Olomide, il est derrière ça, eza peut-être par rapport ya bongo bazo soupçonner que ye nde akende. Donc Kofi Central, pas Kofi Olomide. Kofi Central nde akende kotika nzembo. Batanga makambo Kofi, il n'a rien à voir. Mais akende kotikela nzembo kuna na commission ya censure. Non, bato bandeko, bato bakomaki, en fait to bakizengi te, tosalaka étude. Oh, mpo nga nalobi album na nga nano ebimaki te, mais na censure déjà bazalaki nango, bazwaki yango wapi? Seul bato oyo bazalaki na album na nga ezalaki Kofi Central. C'est que c'est mais c'est Kofi Olomide nde bato wana baza na raison. Comme ngai na namonaki nanga te Kofi Central ekotika album na nga na censure, yango nga nalobi nanga balongola Kofi Olomide na Kofi Central na makambo oyo. Bato ya ANR bainterpele nga, balobi ke nga nafingi bato ya majorité, croyant ke bato ya opposition na bakombata poto nde bapesi nga lar eloko bapesi nga kaka yango wana. Ntango bacomprendre ke eza nango bongo te, esili nango ti ngai naza libéré, nasanga musique nanga, donc c'est ça. Maintenant kobima na yo, kozala donc kobima na kuna te na kati kuna ya ANR, artiste nini oyo déjà ayaki kotala yo, bacollègue na yo? Moto ayaki parce que bakoka kota te. Soki déjà presse eyekota te, c'est que bon, plein mpo ezalaki kutu capte. Ezalaki na téléphone. Ngai nayebi ke mage bakangaki yo, mais ozalaki na façon ya kose communiquer. Nazali na moyen ya kose communiquer et puis nase communiquaki na baartiste na oyo oyebi wana, oluka wana, bazalaki au courant ke bakangi nga. Bayaki na boye, bayaki te. Donc boye comme ça, baya boye kotalanga, bayaki te, mais bayaki na bamoyen mosusu. Donc moni, en réalité, de l'homme, c'est l'esprit, hein. Tozalaki même moral, donc c'est ça qui est important pour moi. Donc obima no ata artiste mo te aintervenir mpo na yo bima. So nalobi non, nakosi. So nalobi non, nakosi, parce que nazwi basoutien partout, de partout. Et en tout cas, même financièrement te, ne fût-ce que na maloba bacontribuaki. C'est ça qui est plus important pour nanga, tu vois. Donc c'est un peu ça. Voilà, donc j'en profite pour saluer mon boss, Maître John Simao, double brassard, double boss, mon patron. Et je n'oublie pas aussi, hein, de dire encore merci à Garnet, hein, celui qui est derrière la caméra. Et aussi merci à JB Koumalouta, le vrai, vrai pétrolier de Dallas, je te confirme, MSK. Arrobas. Tu n'es pas seul, hein, oza pe na, artiste musicien na yo. Donc, oza na wana papa kombo na yo? Vampa Vampire. Vampire, Vampa Vampire. Nabengaka ye Vampa Vampire. Kombo olobaki nini? Ah, kombo na bino, kombo na ngai vraiment artiste na bino yeyo Vampa Vampire. Ah, Miss. Vampa Vampire, oza des artistes pas Pida Star. Ça fait combien de temps oza na orchestre na ye? Bon, ngai nawumeli mpenza na Pida Star banda ebandeli ya disque ya mai. Ngai nazali ntina suka parce que na Tragédie raté nayembi na kati ya Tragédie raté, okoyoka ba na mboka nini yomemaki bolingo na ngai Pida Star po yokutinga na désert Mogabe yaya, obakisi lisusu chagrin na douleur yaya e mpo yobomanga. Donc bango bayoka yango ebele te parce que faut basoma nde disque, basoma nde disque, bayoka na Tragédie raté vraiment Vampa ayembi wana. Oyo osali wana babenga yango ni première voix, deuxième, nayebi te, babenga yango ni? Te, nga aza chanter première voix. Donc nga chanter première voix, tozotravailler ensemble, nga chanter première voix. Mais yebi abeta la première voix. Bato bayebaka te, omoni, première voix eza voix maîtresse na musique, voix maîtresse ya première voix, tu vois. Ténor eza bavoix supplémentaire, même deuxième voix eza voix ya intervention, mais voix mère ya musique, première voix. Siko Vampa Vampire, boyoka ye bien na RDC dans la volume 2. Pour la volume 2, eza six titres. Nayembi na Ferre nzembo moko, tozema na Ferre nzembo moko na Fabrika te dazali na velo eh mamude bana tongo. Bosoli na vie maintenant oyembi. Te, déjà na ngai nabaki toloba su te. Premier volume album eza na plateforme, deuxième volume ezobima les 3 mai na baclip ya premier volume oyo tosala na baclip ya deuxième volume, tout est dans intégralité, sortie internationale le 3 mai. Et boyoka ye aoyemba na RDC, na République des en tout cas. Donc RDC, République des en tout suka. Mais eza déjà clair, République des en tout cas, omoni. En tout cas de bato bakamwa. Eh, kasi na s'inspirer na Jimmy. Même pas, même pas. Oh, mais Jimmy, en tout cas, est-ce que vous avez en tout cas? Ça fait 3 ans. Son Excellence na suka naloba Son Excellence, Son Excellence, mandat à l'État en fait. Naloba, si je me souviens, ah, ok, naloba parole on a demandé. Ekimia. Bandima ebele na moto mpona omoni eza boye, ntango na raisonné makambo mosusu ezoya, olingi naloba, olingi naloba, ezoya. Donc na Son Excellence naloba na suka na biso, Son Excellence, oyokisi biso soni, okomisi biso ntina niveau ya kosurnommer mboka République des en tout cas likolo ya sale comportement na yo, odéshonore biso bato vota o. Bazalaki na raison bakanga. Ah non, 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 parce que nazoka terme wana République des en tout cas na ah po na mboka soko bande nini, omona maître ndaza wana koloba ah oyo bena mboka en tout cas non, ekomaka bongo lisolo tout faut. En tout cas courant comme makambo ekomi, courant ekomi na Ngaba wana Lema en tout cas. Nazoka en tout cas wana sikoyo otiela sikoyo République des en tout cas po tout le monde, motu to aréclamaka na mboka oyo. Kaka asiaka en tout cas. En tout cas. Sikoyo na album no me nalingaka titre moko boye, orthotoposi nini, orthopasis. PTK Tropicus, esika na PTK Tropicus. Elakisa nao nini yango, PTK Tropicus? Linobertisation so sepena komi linobertisé par les linobertisateurs. Qui Ça veut dire quoi? Non, eza ba bagros mots tolembi yango, bapinoto ntelo même so mwa simple te. Eza PTK Tropicus, PTK Tropicus. Komaka mosu mbongo komo mobeleka mo eyaki mwa kisi obambeli biso tokomi mpe kolobaloba yango, nzoka eza baévocation. Nzembo na yango na Koffi Olomide ti po nayembeli mama Rosette La Fleur, na dédication mama Rosette La Fleur, producteur album na nga. Siko. Nzembo nakolekisa yango bongo te sanke natika ata Kofi na kati, po Kofi aza modèle na nga. Partie yango ozwaka, eza partie ya nzembo ya Rive Gauche. Rive Gauche. Mwa miso na ngai nabwaki na océan, po esi yo alimenta sourire na nga pour l'éternité. Maya miso nzela nzela ya aéroport, nga natongi mwa ndako mwa kikuba mpo nabatela bolingo yanga na yo, mwana mama Fesal. Donc nakolekisa nzembo na bongo te sans pourtant tia Kofi. Yembango mwa ndamu te piteka kokris. Sous le haut patronage de ton amour, napavele motema na bapièce minier, tapis rouge exagéré éclairati na bazone rouge. Tu es à l'honneur, amour na ngai, marque déposa motema na yo, tokisa bilengi na supu ya ngulu ya zamba. Nazambisi survie na nga na mai makaza ndenge mapapu. Et puis des stars, banzembo topesa bacollègue na yo esimba, nzembo moko topesa bango esimba te. Maintenant, crainte na biso eza nini? Ke yo moko osali sikoyo album na yo, mais depuis mpe ebima, malgré ozalaki na aner, tout ça, mais tosentir yango mpe te. Te, album nango ebimi te. So ozoki beta na batietiere, bafiesta partout wana, eza no kaka naza na quelques master, ba DJ Abdul, ba DJ Cruz, bamasanga to ba DJ wana nde nakabolaki bango quelques sons, moi 2 300 2 300, baza na intégralité, même pas album eza na boîte moko te, bar moko te na Kini okende okuta bana 4 5. Sortie officielle osalaki ezalaka ya nini? Te, wana ezalaki conférence de presse mpona sortie ya plateforme te, ka ya téléchargement, mpona téléchargement yango nabengisi kaka bino bachroniqueuse na biso ya net, tu vois. Ezalaki kaka mpona téléchargement. Sikoyo le 3 mai nde na babimisa CD, DVD na flash disque. Donc tosala pene fort mpo tovoyage, tokende Angola. So Nzembo akosala biso ngolu, contrat wana ezala respecté, mais c'est déjà on est déjà dans le bon. Donc na avril aso totika Angola, toye tobeti Angola. Donc epene na groupe nga mo te. Bino nyonso tu banda poto, mwa concert mwa ekomi mwa genre, bokomi okimelaka na Angola ti mpe omona mpe ekomi mpe Angola mpe kuna susu eloko te, boluki su mboka mosusu, bokomi okende. Bino tu bolandaka eloko moko, bino tu bokomi odiembela. Te, bacongolais conscient oyo basalaki concert ekata na bana raison na bango. Ntango boyoka Son Excellence nde bakitisa mitema, bano ozelaka Son Excellence. Ezonga na Bano ozelaka ngai, bano ozelaka ngai. Donc bacongolais conscient oyo bobenga bacombattant, nga abenga bango, napesi bango nkombo ya sika, combattant na elongwe. À partir ya lelo, président bacombattant, nga Pida Star le chansonnier, alobi nkombo wana elongwe. Boza bacongolais conscient, po bato bakanisa mosusu baza baétranger. Oyo nomoni baétranger wana baza bacongolais te, po congolais akocombattre moningani congolais te. Ok, bino boloba mpona cause moko normal, tu vois, eza normal e boza na droit na bino ya kodéfendre mboka, ya koloba mpona mboka so etambola bien te. Yango nga nasepeli bokoma bacongolais conscient, bolongola nkombo ya combattant po esonaka mpe un peu vulgaire, vous voyez. Donc nga mpe naza congolais conscient lokola bino, quoi. Seke totiake nde. Nalobi teke nalobi na ndenge mabe te, po soki oza consciente te. Nga aza consciente makasi. On est dans le bon na kati. Kota conscience wana sa. Boyo oloba oyo nakomi politicien te, naza artiste musicien, aza politique, mais sauf que soki Makambo ezosimba te, kolobela mpe. Soki olandi politique te, yango elanda o, parce que la vie d'une personne eza politique. La vie d'une personne, hypocrisie mabe, c'est la vérité, tu le sais aussi. Donc bref, bato basoma nzembo na Son Excellence, eza na kati album, mais toza na balarme de mon âme, toza na batragédie raté, toza na bapitika tropicus, toza na bekenge, toza na bakiyungulu, toza na bamama. En tout cas banzembo bien ezali, bosomba. Toza na deux générique, moko mais moko butu ye na butu, nga nabundaka bien na butu, yo komona makasi na nga na butu. Basi bokendaka oyo na butu na moi, obunda te kaka na butu. Obunda nini? Catch? Oh. Te, na butu ono obunda nini? Na butu nga nabundaka bien na butu, yo komona makasi na nga, nakufaki ebembe te. Donc naza wana. Nzembo ya mabe, okufaka ebembe te, wana ngo oloba nini, Pida? Na butu omona bapete na nga, okobenga nga sous-lieutenant, yo kobenga nga sous-lieutenant, yo kobenga nga major, yo kobenga nga colonel, ti yo kolela général. Hey, yembelele yimbelelele, suka na générique. Mais donc toza wana na butu, tobinoka ti tobomba. Te, sono obeti, basi babini yango déjà. Oyo obeti boye, basi basali te. Te, bazobina yango, fa bini yango, yango te. Wana te, wana te, nakobina yango jamais. Kabongo yango te. Nga naza lokwa Félix, moni Félix, banda bagénérique banda kobima, abinaka danse moko kaka oyo natya libondasi, tout etikala bina badanse na ye, esala succès te. Nga nakopia te, nakopesa le meilleur de moi-même na badanse, na nzembo, na nyonso. Topesa biso, toye na makambo na biso, bapesa bajeune chance. Basoutenir biso nde bope soka litoi album yaka na 10 euro, bapiyanga chance, baza déçu te. Nga osala mpe banzembo ya bien oyo baninga mpe basepela nango. Parce que moni bato ajanga trop yo monoko kaka otekela bafali banzembu, bafere banzembu esala succès. Tokotala sala mpe ya yo ozolofinga bamission wana. Ok, nafinga mpe te, bref. Après kobeba no na Fali, sikoyo bokoma ndeni? Wana vie na ngai. Bongisa. Tokos tokos, donc vie na nga tongo to. Likolo oyo Fali Pupa bakomi bapire na leboga LBG. Ah, Fali otiki su Robinio. Papa, tokomi na biso na suka. Yo kopesa badédicace na yo et puis bato bazela yo nini na orchestre ya Pida? Parce que Pida asuna eloko aprouve te, parce que c'est un bon chanteur, toyebi savoir na ye. Sikoyo etikali nde yo mpe oprouve na bafanatique na yo de quoi tu es capable. Te, nga na koprouve na bango, na koprouve na bango. Leader Pida alobi aotikela nga chanson moko na disque nayemba, donc nakolakisa bango meilleur oyo ya ngai. Nakoyemba vraiment, bakoyoka Vampa Vampire aza nani. Nayebi ke bamoni nga kala te, me bakosanti oyo nga nazali soki bapesi biso chance ya koyede biso. Bambote na ngai ezaka epa Gabe Tokodi, Yaduf Mwete, Yaduf Mweni, Gabriel Tokodi. Donc wana vraiment Yani Kayenga, donc nasepeli trop. Oye na musique mondi, oza mwa yanke. Te, na ngai yanke te. Ya nini na ndenge olobe? Oyeba nde, donc ngai Wenge autrement. Te, yo leka na Wenge te. Yoka structure, yoka structure, nalobi yango clair. Yoka structure: chant, intelligence ya Quartier Latin, générique te, yoka te, générique Wazekwa. Tobina biloko ya bato te, biso toteli makambo na biso, bayoka nga awa po awa mot d'ordre. Kota Wenge eza kote nini? Esprit. Ah, esprit Wenge. Biso tosali nganga ba aventure ya te, aso meke esenge ozokozoki. Tala ndenge nalingi osala ngelo mwa suka mpo tosepela. Sele na banzembo tu oyo oyebaki eza banzembo ya Pida, mais apesa baartiste mosusu oyo okozala na idée nango, okosala yango. Ebele ya makanisi nyonso na bongo moko, nakoma kobanza lokola prisonnier na boloko. Spectacle yango eza désolame, inévitable, mobiala mayimbi, tosuka ta wana. Nzembo wana mpe yo moto opesa Fere. Basomba maison na 10 € sur toute plateforme. Ya Fere simba, problème nde yango. Sikoyo tosali effort toyela banzembo oyo eleki banzembo wana, eza ba nzembo lokola kiyungulu. Ah, Nzambe. Yemba ononda. Veut ya bajara banzembo oyo Nzambe afandi na baange na baarchange, so basodame na lola na paradis. Sikoyo to basala sieste, banzembo bayokaka. Tokoti nzembo na babuzoba ya mino bamusicien vraiment. Appelez-moi le 25e VR. Oh mala parole infinie Kosmolvich Ambrel, la réserve de l'Éternel. Album pasteur Moïse nde yo ya musique. Te, nga nakutana Nzambe. Ya musique profane yo. Naboki kuna disquette na kiungulu. Pasteur Moïse obakela oyebi nini, bokoma comme soso baartiste, bokoma boka na bapasteur mpo nini? Nzembo suka na libanga, pasteur Moïse Mbiye. Pida, tokomi na suka vraiment, tokomi na suka, tokomi vraiment na suka. Donc Garnet déjà aosindelenga, tokomi na suka. Kobima na yo, bato baos'attendre na eloko moko ya bien opesa bango. Eloko nini okoloba na bapublic oyo elingako et puis baoto bayaki déçu par rapport ya kokangama na yo? Lelo oza libéré, qu'est ce que tu peux leur dire? Te, bayebaka ezalaka confusion entre ngai na baautorité ya mboka, mais eleki nango, ça va. Et de deux albums eza déjà en vente, premier volume eza na plateforme tout ya téléchargement. Vraiment naza na posa basoutien financière na bino, parce que album, orchestre eza mbongo. Moni kogérer bagrand garçon lokola batonton oyo, c'est pas facile. Donc badanseuse baza na posa bateni, bamusicien mo bateni, barépétition parfois ezosenga batransport, et album ezobima, baclip il faut salama ngambo, faut baréunion ezala banini. Nabiki baya Duve baza wana, baya Paul Sang na Hollande bazali, baya Willi Musheni, mbamo nazomona Didi Kinwani, mosombi monene ya mabanga. Papa, papa, namoni, nayebi te vraiment. Asila te. Te, papa asila te. Namonaki message, papa merci vraiment. Namoni message ya baencouragement et alandaki na YouTube mpe kaka atalaki. En tout cas akokaki te akomelinga. Et puis namonaki message ya les sénateurs, les grands sénateurs à partir à Brazzaville. Je dis bien sénateur. Nani? Dada Nzambila Gabriel. Papa Dada Nzambila Gabriel. C'est numéro. Numéro nangeza plus 243 89 17 47 055. Donc plus 243 89 17 45 47 plutôt 055. Plus 243 89 17 47 055. Ozwanga na plateforme tout, naza wana. Vraiment, baconseil na bino, soutien na bino, album bosomba, kozala égoïste te. Osombi album, osombi album na 10 €, télécharge yango. So sisi koyoka, pardon, tindela ndeko mosusu mpe lien, loba na ye yoka na album. Donc c'est ça. Mais suite album ekobima tout le 3 mai, donc deuxième version album, donc volume 2. Obenga sous presse. Bokomona Ferre, bokomona Fabregas, bozela, et puis na Jean Goubal. En tout cas, topesi le meilleur de nous-mêmes. Bokoyoka bavampire bakoyemba, basimi blanche, bamagistrat, bango tout boyebi wana baza na mouvement. Donc topesa le meilleur de nous-mêmes. Badédicace, oza na poso kota, oye mpe numéro wana, wana tokotisi yo na deuxième volume. Badédicace, nabwaka tango 2 3 personnes. Oso obwaki déjà soki 4 ans te te, tobwaki boya uli moshene aza mise na bwaka de. Ok, ah, ya Paul Sang, nabati nabwaka nani ya JC Kula, nabwaka nani? Ok, nabwaki JB Kumaluta. Aza nani? Bwaka JB Kumaluta, le grand pétrolier de Dallas. Ah, aza. Ah, pétrolier. Ça va pena? Oui, ça va. Aleki. Oh, aleki bango ti. Ah, makambo ya boye, papa Gabin Tokodi, elingaka yango te. Mais papa Gabin Tokodi, napesi yo kopo wana. Gabin nani? JB Kumaluta. JB Kumaluta, le grand pétrolier, napesi yo mbote esika ozali. Napesi staff nyonso ya star, le vrai vrai des stars. Donc biro na nga mobimba, boleki tellement ebele. Mama Rosette, bon séjour na kini. Nazomona mbala moko Mary Mukoko na partage Suède, napesi yo mbote. Donc boleki tellement ebele, je vous aime. Comprenez que les artistes parlent trop, hein. So natikeli bango, vraiment je vais pas finir. Vous comprendre donc. Obwaki ebele, obwaki ebele, obwaki ebele. Vraiment, hein, Garnet, merci beaucoup, hein, ceux qui étaient derrière la caméra. Bon, moi ndenge plus de star alobi, ba raison oyo ekangamaki donc. Koffi Olomide n'a rien à voir na arrestation na ye, ni Fally Ipupa, ni artiste moko songolo, ya makambo ya ye moins conflit moi lo moi elekalaki wana incompréhension entre ye na bato mboka. Tout est réglé. Il est libéré, preuve en est que tozana lelo na plateau na bino ya micro libre, consommer l'album mais trois points de suspension bosepela. Nga nayokaka mwa ndambu vraiment na mbalo. Non, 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 non. Alors merci à Junior Moewabo, notre cordon, et merci à Papi Lokongo, notre superviseur, et aussi à JB Kumaluta, le vrai vrai pétrolier de Dallas. Na bandaki na boss nanga maître John Simao, na sukusi pe na boss nanga maître John Simao, double boss, double brassard, mon boss. À la présentation, vous avez compris que c'est moi, Jemima Ibe, le gros bébé de la presse congolaise, la Cléopâtre, comme a dit Pidasta, la giga de la presse, la femme riche, la Botifa, maman Mokondi, mère chef na bango tout. Gloria Olangi, mes condoléances, ma chérie, te perdre tante, hein, donc mes condoléances à Gloria Olangi, voilà. Gloria, mes condoléances, yaya, sorry, on est ensemble, dans ça la peine fort na leka. Alors, joyeux anniversaire aussi à Dalolo, Lolo mi Lolo. Joyeux anniversaire, les cas qui très très bien. Je vous aime bien, on se retrouve prochainement avec un ou deux invités. Et là, d'ici là, portez-vous bien. Au revoir.